Good evening, ladies and gentlemen of YouTube, Meta, Messenger, and all the social media that we use. This is Professor Yalengi coming to you again from New York City. Well, today is Wednesday, and I want to do a show for the Congolese people. But today I can give you another evidence of the crimes of Paul Kagame and the Rwandan Tutsis in the DRC. I think one thing that I would like for you to read is an article in The Guardian by Michela Wrong, W-R-O-N-G. The title of the article is "The World is Slowly Waking Up to Paul Kagame's Brutal Actions in Rwanda," and I will add also in the DRC. The world is slowly waking up to Paul Kagame's brutal actions in Rwanda, and I'll add in the DRC. So please read it so that you can hopefully support the Congolese people as we fight, as we struggle to free the Congo from Paul Kagame's occupation or the Rwandan Tutsis occupation. Okay, so I'm going to speak now to the Congolese people. Mbote batata ba mama bandeko bana mama Congo Zaire, o professeur Yalengi aye lisusu, nde na yebisaki bino lelo tozosala deuxième partie ya émission tosalaki mbala suka liloba moto. Deuxième partie, bana mama Congo Zaire batuchi bakomi kosakana na esprit na biso. Batuchi bakomi kosakana na esprit na biso. Ezali pasi pe mawa kasi liboso to banda ndenge na salaka tango nyonso soka na ye liboso na bino na koyebisa bino ke na betaka tolo ke nga na yaka liboso na bino nyonso na salaka na kombo ya Yesu Masiya oyo azali Seigneur pe Sauveur na ngai, oyo azali Nzambe na ngai, oyo azali Nzambe na biso pe na yebisaka bino en tant que historien, en tant que scientifique, na lobaka Yesu azalaka mutu moyindo, ayaka na mokili comme mutu moyindo. Donc yende na betelaka tolo. Na lobaka ndenge wana soki moko na bino azali na doute, to azali basukola ye bongo, akoki ko contacter nga, nakoki ko expliquer na pesa ye leçon pour comprendre que Yesu Masiya mwana ya Nzambe, parce que Nzambe azaka moko. Nzambe mpungu tulendo to benga kaba msuwa benga kenza komba Yahweh, Mungu wetu. Donc Nzambi, donc bakombo nyonso boyebi na balangue na biso. Mwana na ye nde azali Seigneur pe Sauveur na nga, pe azali Seigneur pe Sauveur oyo ya biso. Na kobakisa kaka yende Yesu Masiya wana mutu mwindo nde atindaka prophète Simon Kimbangu na Congo. Yango tolobaka Congo eza Congo ya Kimbangu. Congo ezali Congo ya bakoko na biso. Congo ezali Congo ya Yesu Masiya, ya Nzambe mpungu. Yango wana Nzambe asopa apesa biso ba richesse nyonso ya mokili mobimba. Ba meto oyo toyebi nanu te. Eza na mboka na biso. Yana mboka na biso ezali envie ya mokili mobimba. Surtout ba nilotiko oyo babengi ba Rwandais Tutsi, tolo baka batuchi. Mboka na biso eza envie na bango. Basi ba kote li biso, ba vande li biso, balingi siko ba passer na étape supérieure eloba Honoré Ngwanda. Po ete ba vande la biso sikoyo, moye to sala lisusu ezali te. Donc ezali ndenge wana. Donc na beta tolo na komba Yesu Masiya aloba ndeko na loba mingi te na osenga na bino bo tage baninga, bo partager na baninga, bo yebisa baninga pe ba tage baninga mususu, ba s'abonner po bato balanda émission na biso. Na loba kabanda kaleza ya mutuya.
tosalaka émission mikolo nyonso te, mais soki tosali tozali kopesa bino biloko oyo ke même balider na biso bayebi yango te oyo toza kobimisa. Alors nakokende mosika te tozala distrait te naye kosalela kosala émission ya deuxième partie ke batuti bazwi biso bavandeli biso na mboka na biso bazosakana sikoyo na esprit na biso bazosakana na esprit na biso na ndenge nini. Lelo oyo biso na Congo tovandi nie toza koloba lisusu eloko moko te, mais soki tozoyebisa baninga tozoyebisa bino na mokili mobimba ke biso na Amerike awa toyebi makambo ya mboka na biso par rapport na États-Unis, bato mibale bayebi yango ndenge wana te. Toyebi batrik ubwenge oyo batuti bazosala na Amerike awa mutu mosusu ayebi yango te. Bato nyonso baza kokanisa ke ba-Américain baengage Paul Kagame na batuti mpo baya kokota na mboka na biso bavandela biso. Donc même intellectuel congolais, même oyo balobelaka mboka na biso baza koloba la même chose. Mais nga na yaka na kozongela yango lisusu mbalo na yaka mpona koyebisa bino ke ce n'est pas le cas. Ba-Américain bakendeki kozwa batuti te mpo ete bakotela biso baboma biso bavandela biso. Je vous répète, ngai professeur Yalengi, le scientifique qui a traduit le livre de Cheikh Anta Diop, Civilisation ou Barbarie, avant que tu n'as traduit le livre wana, ou bien après avoir traduit ce livre bimakana 91 ou bien 91, ngai bavotaka ngai président ya IDPS na tango ya Union Sacrée na tango ya Conférence Nationale Souveraine. Na yebisa bino na sala d'émission pona koyebisa bino ke cet IDPS bolandaka IDPS ya Etienne Tshisekedi, ça ce n'est pas l'IDPS. Ça ce n'est pas l'IDPS original. L'IDPS original na kolobela mingi te ezalaki IDPS oyo esangisaki soi-disant commissaire de peuple baza comme député na tango Mobutu oyo basalaka lettre ya 32 pages pona koloba ke il faut démocratie kota na Congo. Tous babenga ba président fondateur wana Etienne Tshisekedi babengaka ye kobenga yete mutabandaka IDPS ezalaki ya yete et puis azalaki même président IDPS te. Tango IDPS salamaka baponaka ye comme président te. L'air wana bazalaka na Union Sacrée. Donc Union Sacrée omoni kombo oyo bamifiti oyo batraître na Rwandais tuchi bakopie yango na Conférence Nationale Souveraine oyo Zaïrois ya solo Congolais ya solo basalaki yango. Conférence nani Union Sacrée wana ezalaki esangisaki baparti nyonso oyo babandaka kobundela mboka. Suivez-moi bien. Baparti nyonso oyo babandaki kobundela mboka bango nde basalaka Union Sacrée wana. Tango basalaki yango baponaka président nani Kibasa Maliba. Kibasa Maliba nde baponaka président. Bon, namonaka ke mwana na ye akota na groupe ya Félix ya koyiba mbongo ya kolia mbongo ya Congo. Mena tango wana, tango aide persona batata banga bandeko, Kibasa Maliba azaka président. Bon, secrétaire général bazalaka je crois 4 ou 5. Mena tango wana, tango basali Conférence Nationale Souveraine kuna Congolais awa na États-Unis d'Amérique, nga invitaka nga ko inviter na ko tia candidature ya kozala président. Pourquoi? Parce que bayebaka ngai surtout à travers télévision nationale, à travers ma mission na banaki kosala sur livre ya Cheikh Anta Diop en tant qu'africaniste. Na tango na banaolata be banzambala ba grand boubou ya ba au Sénégal, Ghana, Nigeria, tout ça. C'est ce que je portais. Alors,
tango ngana komaka président ya IDPS na États-Unis d'Amérique boyo kanga bien batata ba mama bande. Donc c'est nous ngai na groupe na ngai na gouvernement na ngato salaka na yebisa bino na kozongela su mingi te gouverneur biso to na vice président na secrétaire général na vice ngai président na vice président secrétaire général na vice secrétaire général na trésorier. Donc tozalaki bien organisé et Congolais babandaki koyena na l'air wana na États-Unis d'Amérique ngana bana osala bango mikanda po bazwa mikanda awa na États-Unis d'Amérique surtout ba oyo na l'air wana tango babandaki tango ya Tshisekedi tango bapana osala lokola moi oppression contre Tshisekedi et puis bana musu babandaki okima musu bayaki awa bazaki bamususu baza na babaki na baproblème bakati bango maboko bazokisi bango bamanipule basali nini donc basali bango mabe bayaka awa mpo bazwa mokanda bavanda awa ngai nde na banda kosinya mikanda na bango ya IDPS mpo bazwa mokanda. Donc nazo koyebisa bino bandeko ke ngai nazalaka président ya IDPS awa tout le temps on partait na Nations Unies na Washington mpona makambo ya pays kokende kosola na bacongressman na basénateur kosola na bango kosola na bandeko na président ya IDPS na l'air wana Kibasa Maliba ye pa azalaka président ya Union Sacrée na secrétaire général je crois na je ne m'appelle pas bien titre na fona mona ngo mais boyebi comme mona ye président comment il s'appelle Lusanga Ngele azaki muluba ya Kasai azaki je crois azaki baza mboka moko na Etienne Tshisekedi Lusanga Ngele et puis bato mosusu bazalaki na gouvernement oyo bandaki kosala ya transition ils venaient ici mpona tosola na bango mpo totala qu'est-ce que nous allons faire mpona Mobutu akende tosala démocratie suivez-moi bien batata bamande. Moi quand je vous parle je ne vous parle pas en tant que mutu moko boye ayebi makambo te makambo ya politique ya États-Unis d'Amérique envers pays na biso non seulement nga na yebi yango mais nazalaki involved je m'occupais de cela. Les gens qui ont été aux États-Unis d'Amérique dans 1994, 95, 93 bayebi yango. Non seulement ça nayebi sakabino parce que nayebi qu'il y a des gens surtout na Europe kuna bamsu na Canada balobaka ke non professeur Yalengi ye asupportaka ba américain asalaka na ba américain bandeko na ngai quand vous dites ça poza kolakisa ignorance na bino na ce qui se passe aux États-Unis d'Amérique poza kolakisa ignorance na bino comment les États-Unis fonctionnent soki bozobaka ngai na supportaka ba américain naza muta ba américain parce que je vous dis tout le temps nga naza kolakisa bino ubwenge comment les Tutsi vous manipulent mais vous ne comprenez pas. Nga nazaki président IDPS je vous rappelle na tango ya Union Sacrée Etienne Tshisekedi za IDPS ya muyibi parce que ya alingaki asala Kibasa Maliba coup pour y avoir comme président, alors que lui n'était même pas là quand on a fondé l'IDPS. Etienne Tshisekedi, bon d'abord, na me distraire. Alors, quand on a besoin de musala wana, tozo kene na Washington DC, koya awa ko travailler na américain. Les États-Unis nous suivaient. Les États-Unis savaient que na Kinshasa kuna les Congolais les Aïrois oyo balingi démocratie kota na mboka na biso balingi Mobutu alongwa bakota na transition
pour après bakende élection pour na Congo ekota na démocratie ya solo. Suivez-moi bien batata wa mande. Tant bokozo émission yo soki bozola na ngai te en direct, tant bokozo émission yo bo partager yango à tout le monde, même les soi-disant politiques na mboka ya Congo to na Europe partout. Na boye bakoti na distraction ya Félix que ezali IDPS. Je vous répète, IDPS est ce qui est IDPS ya lokuta ya moyibi. Pourquoi? Maintenant, tango nga naza kosala musala tozosala musala ya IDPS na nga na bureau na nga. On était en contact direct avec Kinshasa, avec les Kibasa Maliba, les Lusanga Ngele, même Etienne Tshisekedi, le Toso Anaye, na ba ministre mususu ya gouvernement ya transition, donc Solana Bango. Tous ils se référaient à moi ici aux États-Unis d'Amérique. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Voilà, il y a Lengi Azali Mouteb américain. Loin de moi. Nena lobby, c'est-à-dire Boyebi, vous comprenez la politique américaine était, et puis vous comprenez même ce qu'on appelle réel politique était. Vous comprenez Yangote. Pourquoi Ngai, professeur Yalengi, en tant que Zaïrois, Congolais, tant que Bundela Mboka, na tango ya conférence nationale souveraine, tina ya combat na biso ezalaki démocratie ekota na Congo na Kinshasa. Démocratie ekota na Congo na Kinshasa. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Les Américains, tout le monde le sait, il fallait Mobutu akende. Pourquoi les Américains balingai Mobutu akende? Et c'est boye bakango. D'abord, après guerre froide, après Amérique a gagné guerre froide dans Balobakango. Bon, donc, bazalaki sous na besoin ya dictateur te na Congo, Zaïre. Et puis, deuxièmement, Mobutu a salaki erreur. Ne obato ba vivaka na bané 70. Ti to komi ba 80. Ti ba 82 tango tolo ba soulèvement yoko salama basali Union Sacrée Conférence Nationale Souveraine. Mobutu, tout ce qu'il avait construit au Congo, au Zaïre. Zaïre ezalaka poto moindo. Zaïre na tango bana 70 aki poto moindo, à tel point que Mobutu na tango yena Nations Unies na 73 azako finga Portugal. Azako finga ba pays Europe, lokola Portugal, a cassé ba relation diplomatique na Israël. Azalaki yango parce que azalaki na niveau na position ya makasi. Mais alors, au lieu à garder position wana, à garder na ba américain, yé a baluki alingi sigwa sangana na la France. A komi kokene na pays à France. Or, ba américain surtout Bill Clinton, bazalaki koyokana na la France te. Alors, ba décidé que Mobutu faut akende, ba supportaki mouvement wana ya conférence nationale souveraine, ba supportaki bango. Alors, ba sali ndengeni. Tango Etienne Tshisekedi a comme ministre, premier ministre na conférence nationale souveraine. Ba américain ba bengi ngai, ba bengi biso bureau na biso ya Congo, ya Zaïre, awa na États-Unis d'Amérique. Ngai président ya lengi, ngai professeur ya lengi président. Boyoka très bien. Ba bengi ngai, ba lobby na ngai, pe na sangisi bureau na ebisi bango. Ba ebisi biso que voilà, Amérique aza prêt à yebisa Mobutu, abima akene kopema quelque part. Mais avant cela, boy yebisa premier ministre na bino o batie kuna Etienne Tshisekedi, aya na États-Unis d'Amérique, a solola na biso ba américain pour na intérêt commun, et puis biso toko yebisa Mobutu, abima akende kopema quelque part. Soko aboyi toko bimise na makasi. Entre parenthèses,
boyoka très bien Honoré Ngbanda alobaki akende okuta na baaméricain na Afrique du Sud bayebisi babi biso nde toza koya mpona tolongola Mobutu, c'est nous. Aloba yango biso tovivaka yango awa avant kutu invasion esala biso Congolais awa moi le président de l'IDPS avec mon bureau tovandaki tosololi tala eloko baaméricain balobi bon tosala programme parce que on sait les Américains comment ils travaillent. Boyokanga bien dans l'ignorance, dans le manque de discernement, dans le manque ya koyeba comment les Américains travaillent. Bon, baza koloba professeur Yalenga supporta kaka aba américain tout ça ezali kozanga koyeba. Je vous le répète. Tango ba américain balobi na biso Etienne Tshisekedi aya bayokana naye. Il n'avait pas contacté le Tutsi. Makambo ba Tutsi kutu ekomi nanu te. Je vous pose une question. Ce qui est Etienne Tshisekedi aya akawa tosola na ba américain pour na ben terrain en commun, est-ce que ba américain banga bazana besoin ya ba rwandais? Non. Bayebisi biso bureau na biso pe tosali ba démarche to trouver ba mbongo et groupe ba missionnaire moko église du Christ au monde ba pesi mbongo pour na to bongisa voyage Etienne Tshisekedi ko ya na Amérique. Écoutez-moi bien. Etienne Tshisekedi ya na Amérique asola na ba américain pour été bayebisa Mobutu akende. Boyo kanga bien batata bangamba ndeko. Nalobaka mingi te, mais il faut que je vous dise que c'est moi qui étais responsable. Il y a été makambo ya Congo en Amérique du temps de Bill Clinton. Gouvernement ya Bill Clinton va yebisi biso ngai ya lengi. To vani na bureau na biso boyebisa Etienne Tshisekedi premier ministre oponi aya awa. Et c'est ça qui spécifique. Etienne Tshisekedi premier ministre aya toyokana sur intérêt commun à biso et puis nous allons dire à Mobutu de sortir pour Mobutu ezalate pour ça Etienne Tshisekedi a sa transition kebokende na élection. Vous écoutez, vous m'entendez? Donc quand je parle de ce que je connais, de ce que j'ai fait. Nayoka bino bolobaka ngote. Qu'est-ce qui s'est passé? Tobongisi voyage, nous surtout très bien Tobongisi voyage. En décembre 95, na ndako nanga na Harlem. Bato bazaki okota yenga bayebi ndako nanga na banako vendre. À ce moment-là, papa nanga na maman nanga bazaki awa aux États-Unis d'Amérique. Bavandi na salon bazoko yoka. Ngana secrétaire général nanga na yebisaka bino, c'est un cousin de Etienne Tshisekedi, to vandi na ndako nanga. To sali makambo nyonso tu yena nga to vandi to bengi Kinshasa. Na tie na main libre. Po biso nyonso to yoka yepe ayoka. Na yebisi bato Kinshasa, na bise président Yalengi aux États-Unis d'Amérique. Ah, président Yalengi, comment ça va? Ça va bien. Vous passez ngai premier ministre. Va passer ngai. Ah, Yalengi, comment ça va? Ça va bien. Ngabi, excellence premier ministre, tout ça ko benga yo parce que c'est urgent. Ba américain, ba lobi na biso yo yaka awa na États-Unis d'Amérique. Boyo ka bien ba tata ba maman bande. Bo passer message oyo. Boyo bisaka bato. C'est le professeur Yalengi qui était président aux États-Unis d'Amérique qui avait traité avec Bill Clinton. Naebisenga américain balobi yaka. Yaka bosolana bango yoka en tant que premier ministre de la transition, bosolana bango pour avoir intérêt commun, bango bayebisa Mobutu akende. Soka lingi ko kende te ba ko blongole na makasi. Bozo kanga batata ba mbande. Les gens qui travaillaient avec moi aux États-Unis d'Amérique, bayebili solo wana. La plupart bato baki na IDPS bayebaki makambo wana. Nazo yebisa Etienne Tshisekedi na téléphone. Yaka, américain balobi yaka, boyoka na bango. Bango yebisa Mobutu akende. Etienne Tshisekedi, je vous répète tout le temps,
aza koloba na ngai na biso na cousin na yo azaki secrétaire général. Aza koloba na biso alobi, je ne viens pas voir les Américains. Je vais parler avec Mobutu, il va me donner le pouvoir. Batata ba mama ndeko. Ata kutu bazaka bolole yango, ata bazanga sagesse, ata bazanga discernement, ata bazanga common sense, ce qu'on appelle common sense en anglais. N'ébite soit en français, balobaka sens commun, n'ébite sens commun, donc common sense. Etienne Tshisekedi oyo abanda kopeta discours chaque jour que Mobutu aza mutu ya kosala confiance te, ceci cela, aza koyebisa biso akoya kotala baaméricain te, akoya kosola na baaméricain te, akosola na Mobutu akopesa pouvoir. Pouvoir oyo conférence nationale souveraine bapesaki ye bavote ye premier ministre, ye azoyebisa ngai, azoyebisa biso ke ye akosola na Mobutu akopesa ye pouvoir. Bozokanga très bien. Ngai na tuni ye. Nabi excellence, mais yo na discours parce que moi je ne suis pas parti au Congo, je n'étais pas parti au Congo il y avait des années. Dernière fois na keneki na Congo zaka na 86 pour que notre parents. Alors Ngabi, mais yo olobaka yebisa ba Congolais que Mobutu aza muta kosala confiance te pe olingaka yete tout ça. Ndenge ni siko Mobutu apesa yo lisusu pouvoir. Yo kama aloba Etienne Tshisekedi azo yebisanga. Alobi, je sais ce que je fais, mais je ne viens pas voir les Américains. Bozo kanga bien. Bino batutu boza ko lobela makamba mboka na biso, boza ko kende partout à gauche à droite sans ko suivre l'évolution ya makambo ndenge lekaki. Etienne Tshisekedi aboyi koya. Natuni yenga bibo. Siko biso toyebisa ba Américain nini. Aza koloba bon yebisa bango ke peut-être plus tard mais pas maintenant, je ne viens pas maintenant. OK? Yo mboka ya Zaïre, ba Américain bazo supporter bino pour kokota na démocratie. Muto boponi aza ko négliger ba Américain azoloba na koya kotala bino te ndenge bobengisinga peut-être après. Bon, Américain, c'est là où je vous parle de ce qu'on appelle, de ce qu'on dit que les États n'ont pas d'amis. Ils n'ont que des intérêts. Si vous comprenez le quoi, vous allez comprendre que ce qui Etienne Tshisekedi a trahi sa kamboka te, lelo me batuchi bazana Congo te. Je vous répète, ce qui Etienne Tshisekedi a trahi sa kamboka te, mbelelo batuchi bazana Congo te. Parce que les Américains bayaki liboso pa ina biso moko. Poto kana bango. Et puis biso to ça la démocratie. Mais muto aponaka premier ministre Nzoka Zalaka na ye traître. Et non seulement traître, donc alingi même koya kosola na ba Américain te. Vous allez comprendre. Alingi koya kosola na ba Américain te. C'est pour vous dire que tango toza koloba makambo ya mboka na biso. Tango toza koloba tuchi bakomi pa na biso koma. Rwandais, Américains bake kozwa Rwanda na Uganda parce que biso bankolo mboka toboyaki koya pour koyokana na bango. Eza bat musu batuna ngai. Mais prof yo zalaki wana zaki président IDPS. Pourquoi bapesaki yo te pona yo te au kamba gouvernement ya Congo? Moi je ne pouvais pas. Na yo kaka honoré Nganda lobi ba yebisaka yeke yeba azwa pouvoir pour akamba Congo. Donc tu vois même après tant au Tshisekedi aboyi koya, les Américains ont parlé en honoré Nganda azwa pouvoir, mais ya boya ki po alingaki ko trahir Mobutu te. Vous voyez batata mamandeko. Quand vous dites donc que les Américains que nous touché pour vendre à Bissau, ils ne sont pas allés là-bas. Les Américains, comme toute nation, n'ont pas d'amis. Ils n'ont que des intérêts. Pour avoir intérêt à Bango,
bake kozwa Rwanda bango pona bango bakanisaki bazwaki Rwanda na Uganda. Or na Rwanda batuchi bazo commandé na Uganda pe batuchi baza ko commandé, parce que je vous ai dit que l'homme que vous appelez Museveni azali Rwandais Tuchi. Kombo na ye Yoseri Tubuhaburua. Abotama na Butare na sud ya Rwanda. Donc, ba Américain ba yebaki te ke Museveni azalaka aza Rwandais Tuchi. Parce que bango déjà ba kotsaki Museveni azaki déjà pouvoir depuis 86 comme Museveni, alors qu'aza Rwandais Tuchi. Donc, parce que Tuchi basale laka, je vous l'ai dit tout le temps, c'est Ubwenge nde basale laka. Donc, bakotisa Américain na Ubwenge, bakotisa mokili mobimba na Ubwenge, pour bango bazwa pouvoir, parce qu'ils avaient un agenda. Alors, kozwa Congo ezalaki likambo ya Américain te, bango te décidaki basala ngo, ezalaki pe Européen te, ezalaki programme ya Batuchi e bandakala. Natangela bino document oyo the Rwandan tragedy, the truth about the Rwandan tragedy. Oyo expert moko américain asalaka yongo. Alors lelo oyo nakopesa bino lisusu vidéo ya un Rwandais Tuchi. Je crois azalaki président ya Burundi. Baoko tuna ye question sur likambo ya mboka ya Congo. Donc na hotela bino yango bolanda yango. Point important de votre pouvoir ou de votre gouvernement au point de vue socio-économique, c'est la CPGL, auquel apparemment vous avez beaucoup tenu à l'époque, la communauté des pays des Grands Lacs. Qu'est-ce qui a motivé la création de la CPGL et quelle vision vous aviez de la CPGL? La CPGL était utile à double titre. D'abord, pour le Congo, ils insistaient sur la sécurité. Parce que la région du Kivu, du nord et sud du Kivu, est contrôlée à partir d'ici. Et nous insistions sur l'économie. Parce que ça nous ouvrait le marché congolais. Et beaucoup mieux. La CPGL, ça a été... Quand la CPGL a ralenti et que maintenant elle fonctionne très peu, ça a été une grande souffrance pour moi parce que j'avais investi toute ma raison. Vous voyez, quand vous êtes à l'intérieur du pays, le pays est surpeuplé. Et quand vous survolez par avion tous les territoires de l'autre côté du Mont Mitombo, parce que je le faisais régulièrement, c'est vide et c'est très beau. C'est aéré, c'est irrigué. Pourquoi ne pas nous installer là-bas et vivre dans une communauté plus vaste? Nous y gagnons doublement la sécurité et l'histoire pour nos populations très nombreuses. L'exemple que je donne, les États-Unis d'Amérique, le Canada ou l'Amérique du Sud, est-ce qu'ils sont mécontents que leurs ancêtres aient émigré de Grande-Bretagne, d'Allemagne ou de France, d'Italie, du Portugal Est-ce qu'ils sont réellement mécontents? Est-ce qu'ils ont perdu des liens, y compris des liens culturels? Non, ils sont toujours les mêmes. Quand un Anglais va aux États-Unis, il est américain. Quand un Américain vient en Angleterre, il est anglais. Dans son comportement et dans sa conception. Il ne gêne personne. Alors, le Congo est vaste, il est vide, il a beaucoup de ressources. Et nous agglutинons ici. Il faut trouver une solution. Et cette solution est le Congo. Et c'est même urgent. C'est même urgent parce que les Chinois sont en train d'occuper la Lualaba. Une très belle contrée. Ils viennent avec de l'investissement et puis s'établissent. Et puis deviendront africains, congolais plus tard. Donc vous, votre vision à travers la CPGL, c'était qu'un jour les Burundais puissent migrer aussi vers
ces montagnes vides. Mais ils avaient commencé. Donc s'il n'y a plus, si nous sommes dans la CPG, il n'y a plus moyen de nous battre avec le Congo. L'exemple concret, c'est partout. Partout, on fait des grands ensembles, partout, l'Union européenne. Bon, Bolandi tuti wana président ya Burundi nenga aza ko expliquer plan na bango bazalaki nango. Donc plan ya batuti ezali te ke ba américain de batindi bango baya ko occuper biso. Bango bazalaki na plan ya kozwa Congo depuis ba année 95 90 non depuis 75 ba 75 non, sorry about that. Ba 59, je veux dire. Tango décida que il faut basala sa démocratie na Rwanda ba tucho bazaka mikonzi ba kimaka ba Kagame ba Tubuhaburua ba kimaka ba kei na Uganda. Nde tango basalaka plan wana. Donc, depuis des années 1950, 57, 59, tout le basalaka plan wana. Alors, biso ba Congolais, il faut quand même toyer ba vérité historique. Tout partout, les États-Unis d'Amérique, ba Rwandais, ba les États-Unis d'Amérique. Mais biso ba Congolais, toujours ça les la banane. Na wote ko pesa bin exemple, awa, ya ndenge ni le tchenchi sekere ya traisaka, mboka na biso. Na pesi bino exemple na expliquer bino mais biso ba Congolais mais na mituna biso soke zalaka wapi nous les intellectuels na ebisaka leader moko ya ba Congolais résistant moko ba Congolais ngabi kulutu na biso yo oza kolinga okoma mokonzi na Congo en même temps yo za kofinga ba américain yo olingi okoma mokonzi na Congo mais oza kofinga ba américain mais ba Congolais bandeko na ngai mais quand même il faut tout réfléchir eza na pays moko ekoko ozala indépendant ke aza na besoin ya superpuissance te eza te na mokili mobimba eza te d'ailleurs lelo oyo la superpuissance etikala kaka moko États-Unis d'Amérique. Alors, yo olingo comme président na Congo, oza kofinga États-Unis d'Amérique. Alors, tosuka ki wapi? Ndenge boyoki tuchi wana aza kolobela mboka na biso no. Aza kolobela mboka ya Congo. Mbote ndeko ya mbuta mbote mama Pauline Fadio. Bon, Maman Pauline Fadio, naïbi te soko yebi, c'est quoi la géométrie variable, sur les années. Quand les États-Unis n'ont jamais développé un pays africain. Ah bon? Congo, à Congo, ils ont développé, non? Ils ont développé par qui? Congo, ils ont le même niveau que Corée du Sud. Hein? Tant que les Nations Unies, les États-Unis n'ont jamais développé un pays africain. Ah, maman. Bon, que la paix géométrie variable. Anyway, je dois continuer. Mais la paix quand même, maman, avec respect. Batata maman bandeko. Donc, Mboka na biso, les Tutsis ont fait ce plan depuis les années 57-59. Na expliqué bino comment ils avaient décidé ça. Comment ils avaient planifié, na koboto le boso Uganda na maboka ba Ugandais, koboto la Rwanda na maboka ba Tutu, koya kozwa Congo na maboko ya ba Bantu congolais, après ça ba kozwa Tanzanie, après ça ba comme ça ba Bantu nyonso ya Afrique centrale comme esclave na bango. Na monaki mundele moko asali mwa biloko ya zolobela makamonga na lobaka. Mais tala ba vie
tala ba vie bato ba kopanzango. Alors que moi j'explique toutes ces choses-là depuis longtemps ici. Nation Abisso. Anyway, au besoin la nanga beau partager yango. C'est pour vous dire quoi? Pour la koloba que batata mama ndeko to fungola miso. To fungola miso. Parce que batuchi bakomi na niveau mosusu. Batuchi bakomi na niveau mosusu. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que batuchi na ndenge basale la kamboka na biso, ndenge baza ko continuer ko boma, ndenge baza ko continuer ko yiba, ndenge baza ko continuer ko détruire mutuno surtout oya linga azana makansi ko bongisa mboka. Il faut biso ba congolais to apprendre d'abord la vérité. To apprendre c'est quoi les Tutsi travaillent avec. Banda bakoko na bango basale la ka ubwenge. Et ils ont mis tout le monde, ils continuent même de mettre tous les Congolais qui les donnent au Bwenge. À telle enseigne que les lotosa koloba, les Tutsi ba boma ba Congolais, ba boma ba Congolais, ba boma ba Congolais, ba boma ba Congolais. Après tant on va Zimboka, ba obligé soi-disant ba yokana ba Congolais à telle enseigne que Batuchi bakomaki ba vice-président, Batuchi bakomaki ba premier ministre, Batuchi bakomaki ba komi président avec Hippolyte Kanambe. Et nous les Congolais, tu accepter yangoti les loyo. Parce que tous salariés, d'ailleurs, les loyo pour Congolais à l'obéla Kanambe, que baza ba Rwanda baza kuna, il faut à la libanda ya Congo. Il faut à la libanda ya Congo, baza kuna na Congo. Parce que tout le monde a peur que Batuchi bakoboma bango. Vous me suivez? Donc, c'est ça la réalité à Mboka na biso. Lelo oyo tozongana zoloba awa. Ba Congolais, Batuchi ba manipuler bango. Baza kotinda bango bakende koloba na gouvernement ya États-Unis, ambassade des États-Unis, bakanga bisaka bazonga en Amérique. Et puis bato mosusu baza o bayebi makambo te baza kobeta tolo, voilà, ba Congolais, ba telemeli ba Américains, mais ce ne sont pas les Américains qui vous tuent. Et ça ba Américains te bato bazo boma ba Congolais. Bino bazo ke no telemela ba Américains. Or d'abord, je veux vous dire une chose. Le Kowana ya Kopesa, les Congolais sont bien organisés avec des microphones, avec un drapeau des États-Unis qui vont brûler. Ce n'est pas les Congolais. Pour vous distraire. Dans le cadre de Ubwenge. Mupaya Tuni Mungomba, l'accès Bilanga. Toi, Soka Tuni Bilanga, l'accès Ngomba. Alors, on distrait les Congolais, bino botale laka, les États-Unis d'Amérique, pendant que biso ba tout type tozo ko boto la bino mboka. Biso ba tout type tozo continuer ko bonga bino bolobe la États-Unis, bolobe la MONUSCO, bolobe la communauté internationale. Pour moi, comment on vous manipule? C'est ça le problème, il y a biso ba Congolais. Pourquoi ba Congolais oyo baza na Congo batelemela Hippolyte Kanambe te, batelemela Niakeru te, waza Rwandaise Tutsi ancien Boula na Londres ti na Bruxelles, hein? Pour la ni ba Congolais baza ko marché te et pas ya Tshisekedi po akanga Batuchi nyonso baza na Congo, a longola Batuchi nyonso baza na gouvernement na Congo pe na armée. Pourquoi boteleme yete? Évidemment, parce que les Tutsi contrôlent, les Tutsi baza ko manipuler bino ba Congolais, les Tutsi baza ko distraire bino, les Tutsi baza ko continuer ko boma biso chaque jour. Et vous savez très bien que ce n'est pas l'Amérique qui tue, ce sont les Tutsi. Et puis on dit aux autres, oh voilà, protester contre le Rwanda, protester contre les Américains, mais vous avez protesté contre les Tutsi. C'est les Tutsi qui vous tuent, c'est les Tutsi qui tuent au Congo. Et ça va américain, quand je dis ça va américain,
C'est ça, c'est la réalité. Batuti baza kokata bato mito, batuti baza koégorger bamama, baza kovioler bato, baza kobengana bakongolais ba village na bango, bango baza koremplacer batuti kuna. Ce ne sont pas les Américains. Ezali lukuta obwenge ya Barwandais baza kota bino na obwenge. Comment vous ne pouvez pas comprendre ça? Lelo oyo soki to botoli mboka na maboka batuti. Bokangi Kanambe, bokangi Barubero, atusa Banyakeru, bokangi bango batuti tu bazana armée na biso bobengani bango boluki boy bakota na babiro nyonso bobengani bango be bokangi bango. Batata mama ndeko. Comme on vous dit tout le temps, les nations n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Ba Américains bakoye pa ina biso pona ba intérêt na bango. Suivez-moi bien. Hein? Nazolo ba likambo ya munene te ko oyo muta comprendre te. Soki lelo bokangi Kanambe, Mosambisi, bokangi Baruberwa, Banyarugabo, tous les Tutsi qui sont au Congo, ba Gilbert Kabanda, soki siko batie na positionné, ba Sama Lukonde, ba Gisaro, ba Bahati, ba Patrick Muyaya, ba Vital Kamere, ba Matata Mponyo, ba Christian Lusakweno, tous ces Tutsi na oyo natangi na oyo natangi te. Tous ces Tutsi, si vous les arrêtez, Kobana Libosona Kanambe, bokangi bango, bengani bango bien, sambisa bango, bengani to bokangi ba oyo nyonso bakoma ba généraux na armée na biso, bako contrôler armée na biso na ba service nyonso. Soki bokangi bango, bosambisi bango, bozwi mboka. Ba Américains bakoya ko traiter na bino en Colomboka parce que pour eux ils n'ont que des intérêts, ils n'ont pas d'amis. Vous voyez? Alors comment encore vous faire comprendre? Bon lelo yo bakomi koyemba na yokaki kutu ndeko na biso moko asala ke mission alobi ke tango ya soi-disant Kabila kutu tozalaki bien. Ah! Mais Félix a Kabila 2. D'ailleurs, Félix a Sala, ce n'est pas Félix qui fait ça. Bino besoin qu'on continue, qu'on condamne Félix, Félix a sali brouillé. Je vous ai expliqué. Félix n'a pas de pouvoir. Ce sont les Rwandais Tutsi qui contrôlent et qui commandent. Control and command, ils ont maboko ya ba Rwandais Tutsi na présidence. Ezana maboka Nyakeru na bureau nyonso batucho bavande pa ya Nyakeru Barubero Banyarugabo ba tous ces Rwandais là na bandeko ya Nyakeru batatana ye tout le monde, tous les Tutsis sont là-bas. Félix azakaka échantillon, c'est-à-dire couverture. Bilo connaît sozo salama ezala bozo monakeo Félix a poni Luba, la plupart de ces gens n'ont que des noms Baluba, mais ce sont des Rwandais Tutsi. Comme vous le savez, comme je vous l'ai dit il y a longtemps, Batutsi na Congo, tango Vital Kamere azaki ko travailler na Félix na présidence na mandat liboso, boyokaka plus de 100 bandeko ya Félix, ya tata ya Félix. Babomaki bango bampoisonné bango en deyant 2 mois. 1 mois ou 2 mois. Une centaine plus. Bakufaki non? Félix a salani. A salé le côté. Parce qu'il y a un pouvoir te batuti ba pesa ye passe kaka moko. Yo okobana komi benga président. Yiba mbongo nengo lingi. Sala nengo lingi tia bandeko na bisika nyonso lingi me makambo ya Congo yo Félix okoki kokota te. Makambo ya Congo yo Félix okoko kokota te. S'il faut que ça la déclaration à lokuta ba komeli atangi yango. Alors biso lisa simoko beti ngai naza ko attaquer Rwanda. Or bato bazali sandengo na ezali batuti pourquoi? Parce que quand il parle du Rwanda, ba américain ba étranger binomo ba congolais boko lobela sous ba tucho ba vandeli binote boko lobela Kanambe te boko lobela Robert te
bokolobela Nyarugabo te, bokolobela même Nyakeru te. Waza une Rwandaise tout waza ko commander apesa ka kutu na ba soldat ba commandement. Ole mobali na ye oyo azali soi-disant commandant suprême sala c'est Nyakeru qui fait. Donc bino botala Nyakeru te, botala batuchi wana te, yango wana baza ko distraire bino. Voilà la réalité, papa, maman, ya Congo Zaïre, oyo toza koloba ke batuchi baza ko sakana na esprit na biso. Mais bino batu nyonso oyo bozali ko supposa ko kumisa Hippolyte Kanambe. Bo ko continuer ko benga Joseph Kabila. Mais bobosani banzemo batu babana oyemba na bandeko moko kutu je crois ya Canada, bataka pe ba photo na bango so bureau ya IDPS ya Tshisekedi na Canada, basalaka mwa nzembo moko na kotia na yokisa bino pona boyoka yango. Bolanda. Bon, nalongoli yango parce que nasuka kuna batie photo ya Etienne Tshisekedi. Po kaka nako pesa bine exemple. Nani yango baluba wana babandaki koyemba ke Etienne Tshisekedi azongise na Rwanda. Nani yango? Bobosani tango Etienne Tshisekedi azaki wana. Bazako lo bazongisa nani na Rwanda. C'est Hippolyte Kanambe, non? C'est lui que vous appelez jusqu'aujourd'hui Joseph Kabila. Yende babanda ko yemba Tshiti azongisa na Rwanda. Azongisa kiye? Non. Akangisa kiye? Non. Ti lelo Hippolyte Kanamba za wana. Hippolyte Kanamba vandi na Congo ti lelo oyo. Bazako benge ex-président. Bazako benga ye sénateur en vie. Un tueur. Un maudit. Un assassin. Un voleur, oyo assassiné ba Congolais ko sakanate. Ne même bana ya Laurent Désiré Kabila, bandeko ya Laurent Désiré Kabila, Hippolyte Kanambe aboma bango. Mais jusqu'à aujourd'hui ba Congolais bazo benge Katangé. Vraiment batata ba bandeko. Toza common sense na biso za wapi. Sans la vérité, Yesu Masia, Nzambe na ngai, mwana Nzambe, alobaki, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. La vérité vous rendra libre. Biso ba Congolais toza ko continuer kozala na lokuta ba Rwandais. Baza ko kosa biso bezo ko continuer ko kosa. Surtout baza na Congo malgré que ba yibi vérité. Tous ces soi-disant députés, quoi qu'ils qu'on les appelle, au baza na Congo.
bayebi qui est Tutsi, qui est Congolais. Bon, nyonso bayebi te, mais oyo ba mikonzi boyebi bango. Ba rebelle alelo akoma Congolais. Aye aux États-Unis, aza ko parler, aza sa la campagne comme Congolais. Pourquoi? Parce que bino ba Congolais botikaka le Rwandais Tutsi Ruberwa akoma vice-président ya mboka ya Congo. Ye mopaya. Donc maintenant, le monde entier, bazako benge azaki vice-président na Congo. Maintenant, il faut pas ça la musala. Pour na boluka ko convaincre sous ce monde mobimba que Ruberwa azali un Rwandais Tutsi. Ndenge ni akomaka vice-président. Vous devez expliquer ça. Au lieu bino bo atakaka ba mindele, wako atake ba boyoko tala misu na bino na eloko oyo etali makambo mboka te. Parce que comme marcher contre les Américains, quand vous attaquez le Rwanda, vous êtes dans l'erreur. Tango boza kolobera Rwanda, vous êtes dans l'erreur parce que le Rwanda lelo ils peuvent rester tranquilles. D'ailleurs, na Rwanda parce que ils sont en contact avec Nyakeru, avec les Ruberwa, avec les Nyarugabo, avec Hippolyte Kanam. Ils sont toujours en contact. Mais si on pona bango ba vanda na Congo, ba vanda la Congo, bino ba Congolais bolobela Rwanda. Bolobela Rwanda. Biso ba Rwandais to vande li bino bolobela biso te. Tel point que même Ruberwa maintenant comment ça la déclaration. Nous les Congolais, notre Congo. Na moniko to Rwandais tout on exposaka Kalawana Jean Bele. À ça pour moi mission. Nous devons tous ensemble pour le président Nabiso Félix Tshisekedi pour le Makamazolo Kanambo. Il ne dénonce jamais les Hippolyte Kanambe, les Ruberwa, tout ça. Batuchi Bazali qui travaille toujours avec Obwenge. Bino wa Congolais, biso ba Congolais, yako kota na Obwenge wana, ba telemena MONUSCO, to telemena Nations Unies. Nous avons les États-Unis d'Amérique. Pendant que les Rwandais Tutsi, bango baza en Amérique, na Congo baza ebisabino botele les Américains. Bango baza en Amérique, baza osala lobby pour na ba Américains, ba supporter soi-disant ba Banyamulenge, ou bazali ba Congolais, ba Tutsi ya Congo, ba Congolais donc. Pendant que bino na kolala pongi na bino na bozoba ya Obwenge. Vous avez côté les Américains, vous avez côté les Américains, vous avez côté les MONUSCO. Tout qui base en Amérique, va au la lobby. Si les Américains basent à la bien, tout va quoi y a au la lobby à la tête. Lobby, ça veut dire quoi? Vous avez influencer un homme politique qui a un bon kawana base à cause na bino. Ceux qui sont américains basent à la bangonde bangaja qui va toucher, vous en avez besoin tout ce que vous en avez besoin, vous la propagande, lobby. Mais quand je vous dis ça, bande qu'on a biso mingi baza ko comprendre ngote. Baza ko comprendre ngote. Ba ko ta biso na Obwenge biso toza ko kota kaka na Obwenge wana toza ko lana. Donc na laksi bino makambo ya mboka na biso ndenge nini Batuchi baza ko sakana n'esprit na biso. Biso ba Congolais toza ko kota na Obwenge na bango. Toza ko kota na Obwenge na bango. Je vous répète que ba Américains bayaki liboso pa na biso ba Congolais. Moi président Yaleng, président de l'IDPS, du temps de l'Union sacrée. To benga muto Zairwa baponaki comme premier ministre. Sans qu'il sache que Etienne Tshisekedi azaki traître. Basalaki erreur. Kibasamaliba na Balusanga Ngele na bandeko mususu o bazali ba ministre de l'air wana tanga na keneki na Congo bayebisaki nga babi tosalaki erreur. Toponaki Etienne Tshisekedi parce que nous pensions que Etienne Tshisekedi lokola yebani na Mobutu et puis ça ko pesa ba discours makasi à côté les melaye pour être biso tokene na transition.
Ils ne savaient pas que Etienne Tshisekedi azalaki traître. Vous voyez? Donc, yango wana biso ba Congolais lelo oyo. Botala Félix biloko azosala. Félix, laisse-moi na préciser. Biloko Félix aza kosala, o bino bozo kokanisa Félix aza kokosa, ce n'est pas Félix muta kokosa. Opération ya kokosa ezali maboka ba Rwandais Tutsi, o baza ko travailler pa ya Nyakeru, ce sont eux qui programment ça. So ba yebisi Félix Lobabwe, pesa ba Congolais programme, pesa bango ba promesse. Félix ne fait que exécuter. Mais ali yete muta ko ba décision. Et puis bino bozo lo ba bombo, bo conseiller Félix asala bo, mais ezama wa trop. Bo conseiller Félix, eloko ni Félix azangi koyeba. Félix ayebi ke ye aza wana pona mbongo, azali wana pona bisengo, aza wana pona soi-disant pouvoir. Mais au contrôler mboka te. Et Félix s'en fout du Congo. Félix Tshisekedi ou Félix Tshilombo s'en fout des Congolais. Il s'en fout des Congolais. Il y en a qui ont baluba na ya wana, ça les Tutsi lui laissent faire. Ba Tutsi ba utika ya sala wana. Parce que Félix connaît ba ibsaka ye ko toucher makambo ya Congo te. Ko toucher makambo ya Congo te Félix. Soko toucher OK. Ça la biloko no nyoso lingme ko toucher makambo ya Congo te. Et Félix ne touche rien du Congo. Rien. Ils ont une armée, ils ont une politique, ils ont une économie, ils ont une... Yemusa na eko iba mbongo na iba miette. Les millions, les 300, 600 millions, ba Félix na ba tunaye lokola ba Rwanda yo Vital Kamerhe. Pona ba miette wana bazozo wana ba millions bazozo wana. Ezali ba miette ba tata ba mama ba ndeko na mama Congo za inabisaka bino tout le temps. Ce sont que des miettes. Parce que ba Hippolyte Kanambe na ba Rwanda Tutsi baza kozwa des milliards. Hein? De baza kozwa des milliards. Et puis baza ko occuper mboka. Baza kozwa ba milliards et puis ils occupent le pays. Baza ko kosa bino botelema ONU MONUSCO Kagame botelemela Kagame botelemela Rwanda. Parce qu'à ce moment si bango basi des mboka ya Congo, alors il faut que bango ba mikoti sa na position OK, voilà, ils sont des Congolais. Alors donc lobi so ka bakamati tout moko batie président na Congo tant ba olongola Félix, alors là pour que ne confunda bango nulle part parce que ils sont connus déjà à l'étranger comme des Congolais. Si vous me comprenez. Voilà plan ya ubwenge ya ba Rwanda tout. Parce que kosa bino botelemela Rwanda, botelemela ONU, MONUSCO, États-Unis d'Amérique, botelemela bango pendant que bango batuchi baza ko solidifier pouvoir na bango na Congo. Ceux qui va comme na position que baza sous na besoin Félix c'est ba bomiye, un Rwandais tuchi a comme président de la République, c'est fini. C'est fini. C'est fini. C'est fini. Ce qui est le temps au Rwanda comme président de la République. Parce que Félix Bazan, ko garder et pour nous vendre pendant bien té. Ça c'est un petit tribalisme où tout qui Félix Nayango pour ba Congolais à la distrait. Vous parlez du tribalisme au lieu de parler de chasser les Tutsis. Bon, le tribalisme il y a Félix, au lieu de la Kobengana Batuchi na mboka ya Congo. Ce qui est important, c'est chasser les Tutsis du Congo. Chasser Kanambe, les Ruberwa, tout, les Nyakeru, tous ces Tutsis dans l'armée partout. Chasser les du Congo. Et le Congo retrouvera sa souveraineté. Les alliés comme il y a Rwanda, les alliés comme il y a Amérique, les alliés comme MONUSCO. Si vous chassez tout, si nous récupérons le pays, beaucoup moins de communauté va changer. Mais aussi longtemps que
biso ba Congolais toza distrait bakoti biso na bwenge, nous allons avoir des problèmes. Mais botala nan inauguration ya Félix, soi-disant inauguration, hein? Bakitisaki soki 3 hélicoptères wana comme avec des kombo ya Congo, mais boyebi te badefaki hélicoptère wana mbote ndeko ilok badefaki hélicoptère wana. Je vous montre moi eloko moko oyo comment après inauguration hélicoptère wana balongolaki batago ya kombo ya RDC batiaki wana bola. Ah bon? Bazobwaka na bango yango te ya bapepele batiaka yango jour wana omoni non babilongoli biloko ya bakolaki mpona akolaki sekeza RDC Nzokande Lokuta. Bon, eloko asuka na kolakisa bino batata mama bandeko mpona kokebisa bandeko baluba le soi-disant baluba ya solo, parce que quand on vous dit que mboka ya Congo tozaka na tribalisme te ke baluba na batribi nyonso tobalana oyo mwa tribalisme oyo barwande baza kopousse Félix na mwa bato na ye pembeni batombola baluba basala boye ezali ubwenge. Botala ndeko ya muluba oyo alobeli Félix après a critiqué Vital Kamerhe oyo aza rwandais. Vital Kamerhe aza rwandais, mais okomona après basali ye ndenge nini eloko asuka na kolakisa bino yango wana après tokanga émission bolanda. En tout cas, chef de l'État, président Fachi Beton, salela makambo uti koloba na discours na yo ya 2024. Olobi ke tokozongela ba erreur oyo tosalaka na mandat passé. Mais yango ane elinge bango. Imbécile lokola Vital Kamerhe oyo moyibi. Mutu abali mwasi ndumba lisusu. Ake kobebisa $100,000 ya mboka kobala ndumba. Amida Shati mutu asala kindumba divorça pa mabale kisa. Tozana ba licencié ba jeune ya ba 25 ans 30 ans na Congo. Ba chômeur bazo sala chariot ba tambisa ba chariot. Tozana ba gradué, tozana ba licencié na mboko. Pourquoi Congolais kaka pouvoir kaka ya batu moko. Donc bolingi komona biso lokola bikolo pona bino. Lokola ngandenge na sawa. Vital Kamerhe kokota ngai 5 fois. Ne akoma ngai. Parmi les conseillers aux anabango chef de l'État. Na lobi ke mutu neti
Vital Kamerhe. Ah, il faut ça les 5 francs d'Azalangaï. Hein? Donc, biso to cause la besoin cause na pembeni na yote. Biso yo to na capacité à ko diriger Congo te. Ba jeune ba uti ko sili sa ba classe. Kaka ba mpaka moko ka mutu ya 75 kawana. Ka moyibi ka uti ko yiba mbongo asanjura. Bo bandi lisusu ba théâtre moko nini asali soki ba biloko nini. Hein? Pona kozwa même na assemblée, même na ki ministre. Vital Kamerhe ne mérite pas. Papa oyo auti kosambele la yo na stade mature. Alobi mboka ya Congo ekodirishaka bapaya te. Vital Kamerhe c'est un Rwandais. 50%. 50% mwenye murenge ya Est. Qualification médiocre. Qualification médiocre. Président Tshisekedi. En tout cas, avec beaucoup de respect, autopesa kayo mokonzi ya mboka, salela maloba na yo. Toza posa ba Congolais ba vivre, dollar ekita. Dollar ekoma na ba 100,000, ba 80,000. Oya kozwa lisusu escroc oyo ya Vital Kamerhe ke azala ministre na mboka. Ba Congolais bola boka banano video na ngai. Je m'adresse avec Vital Kamerhe. Ndenge ozawana moyibi. Vital Kamerhe. Bon, bomoni ndeko muluba bolandi maloba na ye non. Maintenant, alors, Aza Muluba azaki na Congo. Alors, voyez ce qu'on lui a fait. Bomoni ndeko wana. Après discours na ye, Vital Kamerhe, Rwandais tuchi, nandimite ke Félix ayebaki yango, soka ayebaki, soka atolere yango. Babomi ye wana avandi wana. Mutu bomoni azo solo. Avandi wana abo babomi ye. C'est vous dire quoi batata bamama ndeko? C'est vous dire que mboka na biso, eza na mboka na biso te. Bandeko baluba, bosaka na ya Rwandais tuchi te. Vital Kamerhe, bien sûr, c'était un Rwandais tuchi. Vital Kamerhe toyoka rapport ya ne bakende komona bapara na ye na Kigali kuna tango ndeko na biso akende ko représenter Etienne Tshisekedi kuna pendant 2 ans je crois. Bomonaki yango boyebi yango mais tala bomoni ndenge babomi ndeko wana asali nini asali eloko te alobeli likambo ya mabete. Bon, soko afingi Kamerhe, mais Kamerhe aza mutu akofinga te, aza mutu akoboma. Kamerhe aza mutu akofinga te, aza mutu akoboma. Na ye na bandeko na ye, après tout ce qu'ils ont fait au Congo. Hein? Mais comment mboka na biso batata ba mama bandeko? Comment mboka ya Congo ezaka ba payo bazo boma biso, bango nde bavandeli pe biso. Biso mo ba Congolais tozo boma ta moko na bango te, toko sala bango eloko te, totiki bango ka ndenge wana. Comment vous expliquez ça? Hein? Comment vous expliquez ça? Allô, Bénin. Mbote ndeko, allô. Batata mama ndeko. Bomi tuna nanu motuna wana. Bomi tuna nanu motuna wana. Batuchi o baza koboma biso mikolo nyonso ba oboma bandeko na biso mikolo nyonso. Ils sont libres au Congo. Ils s'amusent avec l'argent du Congo. Ils font n'importe quoi au Congo. Et puis Félix, comme azali échantillon, aya kotika batuchi baza au pouvoir, aya kotika batuchi baza basala ndenge balingi. Aya kotika batuchi baboma bandeko na baluba ndenge balingi. Baba para ya tata na ye. Basilisa bango koboma. Comme je vous dis tout le temps, yo soko zali Congolais, ozala muluba, na ozana Congo, keba. Soki ofingi ba Rwandais tuchi, croyant que parce que oza muluba, Félix va te protéger, Félix va te protéger yote. Je vous conseille, parce que baluba nyonso baza ba traité, baluba nyonso baza ko bénéficier te na mbongo Félix azo yiba. Baluba nyonso tu bazali
na ba position te oyo bakoki kosala quelque chose. Donc kokebisa bino, rappelez-vous, plus de 100 bandeko ya Etienne Tshisekedi baboma bango na présidence kuna tango le voleur oyo azalaki kuna, donc Kamera azalaki kuna. Basisa bango bakona koboma bango batata bango mandeko. Na okepsa bandeko baluba ndeko ube Congolais nyonso tu. Soki oza na Congo, okeba kofinga batuti te. Keba kofinga bango te. Parce que bakoboma yo. Surtout beno bandeko baluba, ndenge bakoto boma ndeko wana moluba. Olani maloba alobi ba vérité, mais bomoni ndenge babomi. Donc bandeko bosa l'attention, bosa la mayele, donc tokeba, to continuer kobunda pona mboka la biso. Mais lelo na lakisi bino ke ezali kaka ke ba Rwandais tuti baza kosakana na esprit na biso ba Congolais. Na yebisi bino, donc oyo aza na motuna atuna nga batata ba mandeko. Na kosenga na bino nyonso oyo talinga partager. Otali ngai partager patata ba mandeko. Tinda yango na ba réseaux sociaux na yo nyonso bandeko batala balanda yebisa bango yoka ba vérité oyo professeur Yalengi aza koloba. Balanda yango et puis boss abonné pe po banaki nebi na belaka mais nasi na zongeli bino. Donc bo yebisa baninga basa abonné po il faut vérité nde eko affranchir biso. Vérité nde eko délivrer mboka na biso. Vérité nde eko longola biso na mawumba batuchi. Parce que déjà lelo yo na mboka na biso batuchi nde baza mikonzi. Les soldats tuchi bango baza koza salaire bien. Les tuchi oyo baza ba position bango nde baza koza salaire bien, baza kosakana na mbongo na biso, baosaka baozala na vie facile, mais biso ba Congolais baokotisa biso na vie difficile. Vie difficile pour être tomona passe. Félix bakoko pese même permission ta bongisa na Kinshasa. Batuchi ba pese permission te so pe ba dobine kosala te yango wana ti lelo oyo asala eloko te pa tata ba mama bandeko. Batuchi ba yebisaki ye yo saka na mbongo na yo, sala vie na yo, tambula ba voyage na yo, zo bandeko na yo tia ba position ba pe ba yibaka. Mais okoki ko bongisa mboka ya Congo te. Okoki ko bongisa mboka ya Congo te. Wana eloko batuchi basala yango ba deux décision depuis Kanambe azalaka président pour être mboka ya Congo ekufa, ba Congolais ba mona pasi, ba Congolais ba continuer kokufa, ba Congolais ba mona pasi. Batuchi bazana mawate. Batuchi bazana mawate. Ce n'est pas Félix oyo alingi kobongisa mboka te, c'est mitindo bapesaki Félix na bato ande tuchi. Cessez d'attaquer Félix. Essayez d'attaquer et de arrêter ou bien de tuer les Tutsis. Voilà ce qu'il faut bosser. Parce que les Tutsis vous tuent. Les Tutsis vous ont tué plus de 15 millions de Congolais. Des centaines de millions violés. Plus de 2 millions de Congolais déplacés. Pour les Tutsis, ils ont vendre. Donc, il faut avoir la distraction. Il y a un batata mandeko to bundela mboka. Bino ba Congolais boza libanda. Au lieu d'être distrait, il y a kofinga ba Américains, il y a kofinga ONU, il y a kofinga MONUSCO, il y a kofinga Rwanda. Essayez de faire lobby pour votre pays. Pour convaincre le pays na bino que batuchi va vendre liango. Avec des preuves. Parce que nazo monate bino musala na bino boza ko continuer à attaquer là où il ne faut pas attaquer. On va continuer à attaquer là il ne faut pas attaquer. Je vous ai expliqué ça. Donc, la deuxième partie ya mission wana nde tokoya lisusu na mikoleza koya pona kotala un autre aspect ya mboka na biso. Un autre aspect ya comment libérer notre pays. Ndenge Charles na lobaki na vidéo alobi qu'est-ce que nous les Congolais nous attendons pendant que batuchi bazozwa biso mboka. Qu'est-ce que les Congolais nous attendons? Mboka na biso batuchi bavandeli biso.
qu'est-ce que nous attendons, nous les Congolais? Bon, natiki bino wana. Question wana bokansango. Peut-être, tokoya ko continuer sur cette question-là. Qu'est-ce que nous les Congolais nous attendons pour nous libérer mboka na biso na maboka ba Rwandais tuchi? Qu'est-ce que nous attendons? Qu'est-ce que nous attendons? Donc, bino bandeko, soi-disant, opposants, ou bien Congolais, soi-disant, bazo du bundela mboka, bazo pesa ba discours, bazo kosa la bémission. Bozo zela nini pona kote ya peuple congolais, pona koyebisa bango batelema babunda mpona mboka. Parce que ce mouvement ya masse salami, batuti ba ovanda na mboka na biso te. Batuti ba ovanda te. Je disais avant na kwa ya malade qu'il faut Congolais nyonso village partout photo tout bundela mboka. Na zwa ebende, zwa nzete. Basoda wana bayaka mingi te, besoko babetika masasi pa ba Congolais babandi kokima. Na banako lobake chaque village na mboka ya Congo, il faut s'organiser avant que les tueurs tout viennent. Bon s'organiser avant que Rwandais tout baya. Bon ça la plan, comment vous allez défendre le village ceux qui tout baya na manduki. Na banako lobanga comme les bakoko na biso bano sala na tango ya tango bayako kanga bandeko po ba esclavage. Donc bayoka basali déjà plan. Bayokani tumboka na biso comme ça ba région oyo batuti bazwa kokota. Voilà, chaque butu tokozala na ba jeune to s'organiser ba jeune oyo bako bombama. Ba sala patrouille bako bombama baza kotala ba sala garde na nzela oyo kuna na nzela okuna. Soki bomoni ba soda baza koya batuti baza koya. Bo pesi sini lokola kriya bandeko bien krenini batu siko batelemi basorganize o baza bibende basimbi bibende o baza banzete de liboka basimbi yango botiki bango baza kokota tango baza kokota ale bobandi kotuta bango botuti bango so il faut ko broyer bango lokola pondu bo broyer bango bote minduki mais minduki wana bo commencer na lokola défense. C'est ce qu'il faut faire. Utiliser les moyens de bord pour se défendre. Boko tika teke bango ka baya ko boma bino bokima. Bango pa baya ko boma bino bokima. Non, il faut contre-attaquer. Il faut d'abord s'organiser pour défendre le village, s'organiser pour défendre la ville, savoir comment se défendre parce que il faut ce qui peuple congolais nyonso besika bazali ba telemi pour combattre les Rwandais tuti baza mingite pona ke bango ba overtake bino. Donc bango ba gagner bino. Baza mingite. Il faut se défendre, il faut défendre le pays, il faut sortir de l'Ubwenge, il faut dénoncer. Vous les Congolais qui êtes à l'extérieur, dénoncez les Rwandais Tutsi. Cessez de dénoncer Félix Tshisekedi parce qu'il n'a pas de pouvoir. Cessez de dénoncer le MONUSCO, États-Unis d'Amérique, tout ça, parce que ce ne sont pas eux qui vous tuent. C'est les Rwandais Tutsi qui vous tuent. Comme les États n'ont pas d'amis, n'ont que des intérêts, si nous nous débarrassons des Rwandais Tutsi chez nous, qu'ils soient Banyamulenge ou qu'ils soient des Tutsi-Mulenge, si nous nous débarrassons d'eux, tout le monde entier va venir traiter avec nous. Parce que les nations n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Mboka ya Simon Kimbangu, Congo ya Simon Kimbangu. Nzambe akosalisa biso mais il faut biso to banda ko bunda. Ndenge nalobaka toza kosambela toza kobunda. Toza kobunda toza kosambela parce que ezali mboka bilaka, mais soki biso ba Congolais toza ko défendre yango te, ezali mawana biso. Ezali mawana biso. Ezali soni na biso. Ezali lokola toza mayele te parce que chez les Tutsi, les Bantu baza mayele te, baza lokola ba mindele pe baza mayele te. Les Tutsi ont dit ça. Ils ont déclaré ça dans un papier. Oya tangi mukanda na livre rouge to salaki o mona kuna place ba Tutsi ba lobaki yango. Ba mindele baza ba zoba.
Bamindele baza bazoba. Vous croyez que les Mindele savent ce qui se passe? Batuchi baloba bamindele baza bazoba. Les Tutsis ont prouvé que bamindele baza bazoba. Les Tutsis ont prouvé que les Bantous les Bantous de l'Ouganda, les Bantous du Rwanda, soi-disant Hutus, les Bantous du Congo, baza bazoba. Parce qu'on est capable de vous mentir, de vous mettre dans le bwenge et vous tomber dedans aussi. Voilà pourquoi les Tutsis babetaka tolo, les Tutsis bavandi mboka na biso lelo yo, bino ba Congolais bazo ke no telemela ba américain. Alors que batu ba o bomba bino bazali ba Rwandais Tutsi. Ba yebisa bino mbala boni. Ou azana mituna tunangai. Ou azana question globale loba. Tia commentaire, je vais vous répondre. Mais il faut to longwa na ubwenge ya ba Rwandais Tutsi. To telemela na vérité. Je vous répète encore, c'est Soye Tshisekedi a trahi Sakate, quand moi j'étais président de personnes en Amérique, mais ba Rwandais bazana Congo te. Je vous laisse avec ça. Alright? Oya yebi angote yeba yango lelo. Oya yebi angote ozana mutuna komela ngai tuna ngai ndena ko yebisa yo. La vérité oya na yuti ko yebisa bino. Les nations n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Natiki bino na kombo ya Yesu Masia wazali nzambe na ngai azali nzambe ya mboka ya Congo o atindaka Simoki Mbangu pona ya kote ya délivrance pona ba Congolais oyo Congo oyo yaki ya Kasavubu ya Lumumba ya Mobutu toko sukisa wana pona mokolo mwa lelo nzambe na biso azala na bino batata ma ndeko totike etumba te to continuer kobunda parce que mboka ya Congo eza mboka na biso. Bo partager, bo s'abonner, bo tia pe ba j'aime, merci mingi po ete mboka na biso esi kwama. Amana tolobi ingeta nde tomoni bino mbala eza koya na kombo ya Yesu.